Akokisi promesse, akokisi promesse. www.bomoko ya mboka. www. Bomoko ya mboka. Com. Pour nos internautes, 3W Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka 3W. Na bato nyonso bazolanda biso na Suède karate, na Stockholm karate, même libanda, moto nyonso alingi afaire passer message na ye, oyo alingi alobela peut-être makambo ya politique, alingi alobela makambo ya social, alingi bayeba ye to aza na eloko moko boye alingi alekisa na site na biso, n'hésitez pas, il suffit seulement de nous appeler et puis la porte est ouverte na mutu nyonso bokoleka. Nous sommes internationaux, nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko, boya. Ici c'est Paris. Kolo site eza kaka moko. Kombo nango mpe bomoko ya mboka.com. So olingi ba message, makambo nyonso, ba publicité, olingi omonana mpe bien bien, ya kaka na site na biso www.bomokoyamboka.com. Esimbami na ye moko digital momo ye mpe .com. Ndo omona basere na biso Jili, donc omonaka basi kitoko na mibali kitoko, talaka yo moko, bino mo botalaka bomoko ya mboka.com. Merci. Merci beaucoup, ma soeur. Pour nos internautes, 3W Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka 3W. Voilà. Tokoma te bamwa bolingi boenchaîne biso kaka mbala moko. Bana bomoko ya mboka, toningisa. Toningisa te. Bedi touti Belgique, toye. Schengen, Schengen. International. International, bomoni bino moke Schengen yango oyo. Bonjour chers internautes, comme je vous avais dit, l'impératrice, elle a fait bye bye. Nake nanga nakomi nanga mwana Stockholm, hein, bino mo boyebi. Sortie officielle ya bomoko ya mboka.com, hein, digital momo déjà sur place pour koyamba l'impératrice kaka. Bino mo bomona aéroport ya Suède Stockholm. Hein, nayebisaki bino ke tomema bino likolo, tomema bino na système ya ba professionnel. Système Schengen kaka quoi par rapport ya bomoko ya mboka na momo digital quoi, hein, ye moko digital.com. Siko biso toloba nini? Biso tokomi na biso déjà na ba o lisolo, on est partout. Mais boza wapi? Boza wapi bino, hein? Bolanda biso parce que biso tokomi déjà monde entier, hein? Bomonanga bien na temi ana Stockholm. Oyo akoboya boya. E oyo avandi na ye na ndako, hein? Eh? Bomonanga te, naza awa na collègue na ngai, eh? Bomoko ya mboka, eh? Bino moko bomoni délégation en France déjà, délégation en Belgique Kati Chibasu, délégation en France Candice ye moko, eh? Boyoka yoka ye, bolandalanda ba émission na ye, eh? Bosepela sepela na ye na ba Tour Eiffel, bomona mona ye. Et international bomona te. Belgique, Paris esangani. En Katina direct. Candice, hein? Na passé ye pe apesa ye apesa bino ba dédicace na bino. Bisous mes chers internautes. Bonjour. Alors, ici maintenant, on est où là? Hein? Bozomona Suède, hein? Suède. Non, comme je disais, on est international. C'est le direct, direct, direct. Donc on est là pour la sortie officielle du site Bomoko. Donc comme on dit, on va toujours en haut. On monte, on monte, on monte. Tomata te, hein? Nana Boya. Ah, eza suka. Donc on est là donc à suivre samedi. Samedi, soyez nombreux. Voyez bien les belles filles comme l'impératrice na Candice. Eh, tozanga bino, bozanga biso. Ah, te boya. Boya ko. Barbecue elengi boye. Sortie officielle bomoko ya mboka.com digital momo toujours likolo. Délégation, délégation, qui fait mieux? Kosala mieux tondima bino ke bino nde bozolia ba zero, hein, bolia ba zero. Napekisa deja bato na ye awa. Omona biso na kati ya Suède, hein, les belles filles, totambola, tosala, hein, bino boye. L'impératrice barbecue eyinda, eyinda, bino omona délégation ya Francis aza wana. Toloba nini? Toloba nini? Hein? Olanda biso, toza Schengen. Toza kaka sur place te, mais toza Schengen. So bino boza Schengen te, etali bino, hein. Parce que l'impératrice déjà akei, hein. Olanda ye, hein. Nde bomesana, hein. Pesela kasha. Hein? Kashama. Yo otikali. Hein? Faloya. Otikali kwani? JBK. Eh, JBK mon cameraman, yo oyebi. Oza toujours nsima na nga. Sac na nga ye oyo, cameraman na nga ye oyo. Bomoni ye, JBK ye oyo. JBK ye oyo. Moto nyonso aluka cameraman na nga azwi ye, ye oyo. Aza na ngai. Bomona ye, JBK. Eh, bomoko ya mboka toujours quoi. Na Patrick Momo tosepeli makasi. Abotala kaka l'impératrice na kati ya Suède. Abotala kaka. Nomo bondima te, hein. Nga mpe na bando ondima te, mais nandimi sikoyo. Parce que toza na bomoko ya mboka. Les sites valables. Ba sites mosusu wana tobomaki bino déjà depuis kala, mais tosala officialisation mpona boyeba ke toza officiel, toza ya manguya te, toza pirate mpe te, toza neti bino koleka kutu bino. Bomoko ya mboka nde. Akokisi promesse, akokisi promesse. Et 3W point Bomoko ya mboka. Ya mboka. 3W point Bomoko ya mboka. Point com. Pour nos internautes, 3W Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka 3W. Na bato nyonso bazolanda biso na Suède karate, na Stockholm karate, même libanda, moto nyonso alingi affaire passer message na ye, oyo alingi alobela peut-être makambo ya politique, alingi alobela makambo ya social, alingi bayeba ye to aza na eloko moko boye, alingi alekisa na site na biso. N'hésitez pas, il suffit seulement de nous appeler et puis la porte est ouverte na mutu nyonso bokoleka. Nous sommes international, nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous, pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur w w w point bomoko ya mboka point com. Tokeneka likolo na ba information na bino kitoko. Boya. Ici c'est Paris. Kolo site eza kaka moko. Kombo nango mpe bomoko ya mboka point com. So olingi ba message makambo nyonso ba publicité, olingi omonana pe bien bien. Yaka kaka na site na biso www bomoko ya mboka com, esimbami na ye moko Digital Momo, ye mpe com. Nde omona basere na biso Jili. Donc omonaka basi kitoko na mibali kitoko. Talaka yo moko, bino mo botalaka bomoko ya mboka com. Merci. Merci beaucoup, ma soeur. Pour nos internautes, 3W Bomoko ya Mboka. Bomoko ya Mboka 3W. Oya korendre ka visite o.